Bonjour, bonjour. Bonjour la famille qui est là, s'il vous plaît. C'est beaucoup partagé parce que faut la mécano qui est là. Parce que comme on a dit ça, vous savez émission na bino, vous avez bana pour na bêtise na bino, mais vous avez courage, peu audace, ya rotanga komba mutu. Ah Seigneur Jésus. Le poison on a sauté na check yango. Le 400 €. Nga te sou na iba ki est. So pe $400. O iba na ki ba 300 bibi, tu ki pe 320 € na bino. O check avion. Ouais bon on a simba ya. Tiens. Bonjour, bonjour. S'il vous plaît, vous partagez dans le mécano au loba. Dans le loba, m'inviter. Mais, un monsieur bat pas quand ça, ceux qui basent au loba, eux qui osent répondre, ils ont pour se sentir coupable ou que bango baza bayonki. Nga eloro, noko saka teza ko finga ou au commentaire dans le niveau de parents, il y a pas nande bino bosala. Nga na loba na tanga ba kombo na bino. Nga nde bo kende na ba keto oh boy boy non. Nga ina loba na tanga kombo na bino. Madame Angelica, c'est pour la première fois que je suis combo na olelo na YouTube nanga. Yo mo oyebino ke nga naza nga yuma te. Oyeba kano pe ke naza ka tetu, poto yebani. Bakaba nyonso montaka na kombo na ngai to nayebaka te. Soki nabangisako na nini. Personnellement, yo totikala koswana cause un problème personnel biso mi baleti. Pour le roi et moi les gamboza kana lobi te na lekisi on dirait pas trop comprendre te. On s'en a besoin de base au 2000 te. Attaque à 37 personnes boy dans loba. Maintenant, c'est que nous avons j'aime. Pour les deux, nous avons Madame Angelica, na Sarah Tola. Peut-être qu'ils auront modifié comme ça. Parce que pourquoi vous modifier? Parce que nous avons mis ça pour le baka. Oye baka kezaka lokuta. Nasi ko lokwa na lobaka maramba lokuta te. So likambo za a. Na lobaka so mo moninga na yo loba likambo. Na lobaka ngo déjà. Ce qui na yé ko loba likambo. C'est que na yé bi likambo ni na so loba. Mais peut-être qu'on a à 60 ou 70%. Sur Yamakam Nayo Loba Yango Nayo Loba. Sarah osa consciente qu'un gars au néné à Kelekelo. Entre guillemets keto. Ndebo komisiango. Que n'a vu tout le monde attaque 4 fois té. Tout le monde a attaque 4 fois té. Angelica, osa consciente, nga nene à Kelekelo, on a vu tout le monde en a attaque 6 fois té. Sarah, tous les monde en a de loin. Oh, c'est là que peut-être un jour, tu vas vendre boyenga 2 fois na vie, 2 fois. Jour grâce à Sikini. Elle a ça la émission na yo. Pour la Yvette ndenge à déconner la héritier. Oyo kutanga pas grâce pour grâce muta benga kanga. Deuxième fois tu la vite fait pas Yvette. Non on peut se te conseille à tiko fin héritier. Wa kutu na banda d'abord en YouTube. Et wa da banda en YouTube. Tiko fin héritier boy tikuna. Oyo bisinga yo paye le banda nga bi ngana héritier non to beta maswani sikité. On a ça les comme ko yebisa été. Les gars conseillent moi vite fait que mon pas dans un musicien yo c'est pas la peine yon finga moto. To so la kangana na téléphone so likambo za ah Sarah to comment moi ko so la ba série ba funda ka biso na ngana yo na ba na les autres. Wa makambu ya directeur ya est victime. Sarah to beba na te to soa na te. Jour mosusu na tia
cousine nanga toba africain cousine nanga grande soeur nanga cousine Judith nayebaka te que maman na tata mwasi na ye o nayebi que ya na yo mobali aza donc ezala moko ya bafamille eyebi to esika moza bandeko ye baza ndeko na ok pesanga numero na ye ya bongo vite fait toswana te towelela eloko moko te todiskita te towelela mobali te towelela mwasi te towelela mbongo te towelela eloko te ata todongolana te totambola ensemble te mais si bitima na mona osala émission moko boye oloba ndeti ndenge moko boye nga alinga kotala baja bato YouTube te tozalaka nga na WhatsApp avant téléphone nanga mwana panza mpona numero oyo nde nazala swani mono te mpo téléphone nga na bloka bato te nga meme na swani na motu na bloka motu te na WhatsApp na makambo na bino atango ebandi makambo soki mpe ya je suis Niki oyoka voix nanga te natanga kombono te nazalaki na kondalaki bato nyonso bazofinga ntango okoti priton bakangi yo nazwaki information lokola bato nyonso ndenge yo mpo ozwaka bainformation oya kosala baémission napesa information lokola motu nyonso na information na ngai nafinga motu te naloba mabe ya motu te mpo ngai vraiment nasala baparent mpe ngai nazwa éducation baparent na nga eleki mikolo napesa nanga information kaka nde ezalaka Angelica bayebisi nga asala émission moko so mpe batraite nga de moto aner en tout cas nga na sekele nanga mpo mama YouTube nazwa yango na première degré te naokende na Sara Angelica nazongelo obimi baprison na yo osala émission soit disant ke keto obenganga keto oui eyaka nde moko comme biso ezala kelekelo bato bamisio baboka biso kelokelo donc soki otie keto ezalaka nga donc ezonga et je l'accepte soit disant batilaki yo poison na prison bamonaki ngai nene ya na Fivette Mayamba soki mpe na ministère moko boye toye bamonaki biso na minuit wana version na bino liboso ke ngai moto na yo otiela poison na prison. Deuxième version nasalaka na aner. Troisième version nakende koyiba $400 na saki ya moto oyo nakende koyiba $400 ti na saki neti lelo nayebaki te mais nalobaki etalinga te na oloba te bomoi na vie bato basanganaka te mpona koluka konuire motu soki bosali union fait la force oui mais kosangana ya mabe mpona koluka konuire vie ya motu nzambe atika yango est ce que bovandi ata un mois pourtant na bémission na ngai asalaki basoki bosalanga makambo ke oyo baza bata aner nayebisaki Sara ozalaki na prison nayebi te so oza kotana ese bino moto olanda madame Angelica oyebi ete ye adoraka Karine mpe makambo osala oyo c'est pas la première fois asala yango na Cynthia Kapache omoninga ngai akendaka gauche droite te asala yango basengi babebana na Karine ka nde babebani boye asala yango akendaka mpa Cynthia Kapache amonta anki na Cynthia Kapache na Karine te ekoma makasi ye na base nango otala émission manike esa bino ke ye moto alobaka ke Karine akenda na nini na polo mwa nde na ndako ya nganga wana ezalaka so Karine abengani ye mpo eza première fois te Karine agangele na miso na nga mais tellement makambo bato namonaka eza important te nakota etalinga te makambo na bino pix na bino ya kosangana ezalaki mabe soubassement omoninga naza camarade ya Karine nasolaka na bamoura Karine ayebiki nasola na bamoura je ne suis pas hypocrite Karine azalaka kosola te na fifisiwa nga camarade ya Karine azasola na fifisiwa et puis ayebi nakozela te nabebana na Karine mpona ke kosolisa bato basolaka na ye te et puis so bozalaki mayele bozalaki sage moto bazalaki na motu bazalaki kolia oyo akoki kosala nyonso mpona motu wana mpo babebani na motu wana aye koluka bino bato bozoyokana te moto abongo aza motu malamu mais lokola but na bino ezalaki bavue but na bino ezalaki buzz yango ya bokende koyokana osala émission lobi échange ekomi bamonaki ngai te na minuit
bamona grâce mais Sarah oyebi grâce oyebi tona Kinshasa atokosanaka te pour ton information grâce à kenda prison chaque semaine pour ma Sarah azala kuna vie na ye lokola yo ozalaki na prison bato mosusu bakaka oke prison te onga na jour asuka nakenda prison ezodate na mois d'août nakendaka kotala président Masaro lobi elongo nga mnatielaki yo poison ekomi ye mta ayaki na badra poison donc ti donc boza kosala émission wana yakolobaki nga mnatiele mino poison donc yo Sarah oyebeli noke nga azali na prison te oyebeli noke yo omonaki grâce mais yo olobaki kezanga pourquoi moteur mabe donc son likambo peut-être Dieu merci ceux qui mettent poison solo tout c'est mon selon yo tu es un poison solo Dieu merci que okufite parce que okufaki le quoi ngai conscience na ngai à l'aise ngai na se justifier te kande na lobaki et ba tumso ngamba fio za mabe achina muninga poison mais conscience na yo oza na bana oza mama oyebi na keza nene ya te mutu na mona ki na prison mais pona kaka koluka konuire moto pona kaka ba buzz bobimisi kombo nanga mais nga naza en succès te osaki mission moko weekend ozaka na succès te Sarah nasalika une année na YouTube pendant une année on a ça chaque jour tende bino bosalaka pour vendre les sims nga na tika YouTube na comme nga osa ba couple nga na page nanga oyeba ki très bien que ça ki ngaité Natala qui live non, c'est Nathalie te na kosi. Natala qui. Bon. Le temps est résoudra nyonso. Mais bino bosali même pas 2 mois ensemble. Au moins ni bosali même pas 2 mois. Pour la une but ça nous a qui a monté mama bé. Ce qui besoin na problème na Karine ngaza ka Karine te. Ngai différent ngaza muka la Karine te. Ngana na Karine na simate peut-être Sarah yo vendre la Karine te. Tout na madame Angélique mutu bosala ki camarade. Ndenga la Karine to vivaka. La Karine encore tinda ngai le côté. Par contre ngam na pekisa ke makambo belé. Bon ça l'émission bolobi ke l'homme changé comme Angélique a bisa ki OK. Oh otanga ki madina nyona bosi c'est nga na tangela bino kombo. Ke madinga mutatinda kinga. Yebisanga Noela kotinda nga na yo chelo poison na prison. Boyo ne boyebani. Yo Sarah na lo banoela bengo de parce que Noela social comme na 12h, na 12h 1 minute ngane ni na yebi yango. Pour ça pire ser nanga. Là pour ça l'émission lobby que Angélique a ebisa ki OK ngai Noela mutatinda kanga. Mama Noela ça la Noela na fali basolate. Noela akotinda nga. Ce qui peut na makambo na yo soit disant na yo tshelo poison so pena ça nini. Et tant que qui donc yo moko balance pour Sarah au moins yo za na famille bien. Oza camarade à copine nga Florengulu. Okola na pigeon. Ngaza mutu te parce que toyo kanate fona bongo la ai na komisango Z non. Okenda classe. Pourquoi faut ça bouger ba lokola batu nyonso internet lokola batu internet kendaka bongo donc yo be faut ça ka bongo oyeba ki donc likombo oyebisa yo zo tenir te mais pour la rage bête pour tomber dans moi rage bête ya muto bosola te yo boswana te to wela eloko te pour la ka ko ça la buzz na internet au préféré oyebi ke makambo oyebisa zo tenir debout te. Mais on préférait on dit mango. On a oluka ko salir nga. Nga ndena lobango. Nga ala YouTube muta ko salir nga azate. O moni Karine ou azaka camarade na nga so depuis 2010. Ayeba ta comme papa moi na te. Ayeba ta mobali na bimaka te. Ayebi vina nga ite. Donc à combien plus fort bino ba toto mona ba 2 fois 3 fois. De yomo kopo Sarah penzo kenda classe mais oyebi ke muto azo ebiso likambo so tenir debout te mais pour la koluka ka bon latisa mutu moko bo casque puis bon latisa casque ngo bon non parce que nga na to swani ou to zwani ba eloko moko boye parce que kaka na za camarade la Karine et que bino na Karine bozo yokana te bolibo bon latisa nga chapeau wana na beno kipete
bolongwa naza aner bolongwa ki kenda na côté le poison samedi passé na monika au posté nene a keto moyiba $400 boto ba nos bazo benga nga no ça bon c'est bête pour ça la émission ba vérité moni lelo lo siko za ma preuve ya makambo Angelica ebisao no ela tinde dio on pon ela ko sali kambote sanga nene ayibi $400 nazo tuna $400 ngo ya nani après na bia za makambo ba YouTube etalinga te ba nene asanga video na beno sa video pona lo banini po asaka ba émission vérité ce qui na yibi $400 osela te ke nene ayiba nene ayiba ki $400 ya mama interne aze awa azolela ke nene ayibi $400 na ye pona nga c'était bête bino mongaza nazaka na faux compte te nga nene ya manembe nazaka na faux compte te kwa vali na akuna téléphone moko comment on a pas téléphone mususu na ben on a nango te mais je crois lundi ou mardi on dans ça direct nanga na meke moi on le kan mbangu ta bosa la mabe bino na bino bato bosa la mabe na ba YouTube bato boso kambonga YouTube ngala zo kambonga YouTube te bovanda ki nese ba no so ke bovanda te na kena koto Angelica na yebite soki ndezaka ténèbre na mwana nzambe esimbaka te po conscience de zake ngana yo to wela eloko te mais ça date na koyebisa bino likambo ngana gangelaka Angelica o azaka na rage na ngana wesa bino lelo tango Karine bando be banana grâce temo ngana ebe Angelica te auta ba voyage ne moko boye Karine nayo kaka kombo na mutayela Karine ye copine nanga Benita Dondo la brésilienne azana poto yebe Angelica na Benita babeba naka makamba lokuta dai apesa Karine alinga yo aza fanatique na yo alinga mabanga tango Karine abanzo beba na grâce temo tango non avant que Karine ndo beba na grâce temo plan New York Angelica azmobali na balaka azalaka pure vie ya Fabricaz plan nyonso ba Fabricaz kuna na ba Christian Decon bazaka kosala pour ba déstabiliser Karine na grâce temo bazaka sango en complicité na Angelica loko azaka fan ya Karine nyonso aomemelaka Karine wana grâce temo azana na ndako Karine non le ba grâce temo akufite Karine a profité, Angelica a profité, même Fabrice a profité, il y a Christian Decor a profité. Plan nyonso ba obenga grâce ba obenga siko to zeli to monde peut appel yango. Et yé koleka jour moi baton Karine ba comme ba na grâce ndenga solo, Angelica ina ni solo, il a pas Karine ba 19h. Tala ko to grâce we alobi na ngo. Alobi no bonde ni mobenga ndeni. Obuza na benga ai. Abenga grâce. Tu vas dire Karine. Si je me trompe pas, tu vas entendre ma bête. Surtout ma bête dans la carte, tu vas sur mes sacs. Grâce, à partir de la grâce, d'avoir assez grâce à menacer. Et moi, ce qu'on a là qui s'habille, c'est que on tient la grâce. Grâce à 4 lignes. Oh, madame, il m'a ramené le mot Yébissama. Donc, on n'est pas grâce à ce qu'on m'a ramené sous. Grâce à comprendre que, au yonga, on sur la bolobi boy, à Olingo Baluka. Grâce à Timba, à comprendre que Angelica n'a pas le CG Morobo. Grâce à Pétélé, grâce à ça, on va flasher le Moko. La Sony a 4 téléphones. Dans la Karine, tu vas te demander si Karine. Yo osaka na ba confiance moya bato yebite osaka ba confiance na ba amo te ke fi aza clarté na lobele na misu na ye na lobele na sima mukongo te jour asuka ngana to solo la yango wana ne mais comment yo lobi que grâce à lobi boye mais la téléphone oko loba te ton grâce à Bétélé et si to mona la raté to mona la raté na comment mona eka na ba TV na comment mona eka à côté trop mambo après bakanga mpe binemina Karine après balobani tant bakanga binemina Karine pas finga kaende sala ka kenda ka basinza ka bashi ba biloko bongo makambo asali oyo sara makambo asala oyo
Cynthia Rapace à côté de ma buzz de ma confita za bo moy mam Cynthia Rapace ça ka akangisa ye e utaka wana asa le roi qui pas Cynthia Rapace donc Karina bengani avant da Cynthia Rapace ba 2 mois a monter makambu ne boka makambu ça maka ne Cynthia Rapace akangisa kai akenda na mona ka ete na zaka na pa na YouTube na ete eloko te parce que na bandi internet sika tenga pena grâce aux arts solo la terre. Bakangi Gloria Olang, qui est mon ami, avant la camarade de Karine, tokola veni moko na Gloria Olang na bondal. Non, on a route. Gloria Olang na Karine, ba yoka na temenga na toujours camarade de Gloria. On a aimé que ma massacre on est ma caméra YouTube. En vrai, on a aimé que les armes ya monté maté pour muto on luka couple, on luka alia. Bakangi Gloria premier jour la quête deuxième jour la yebi comportement camarade dans la Gloria. Na bakangi wapi? On a kalam. Akena kalam na moni Gloria. Avant de kulibanda ta moni nga isinga azo zelo ya to ngomo ande ngena sikelo. Ta sécurité non pas pomati. Est-ce que tout justement oye au sali bien après singa téléphone na ye. Abi, ni a forcé la ngoma comment ah. Azena muta sûreté. Ya ko pesa téléphone nanga zo téléphone nanga so la na vie rambo ko fiolo mide loko la ngai so la na fali akanga ba komba ba tfona so ba bien na ye ba avocat na ye ba zo so ba ka ntsa ba so na Gloria alors que bon so la nanga na zo téléphone na Gloria a moment na moni grâce libanda na grâce to zaka komona na te to zalaka ko benga na te to zaka ko so la te pour makambi be bana na Karine a kotsa kombo nanga grâce à mon libanda belinga cake na idongoli abanzo seka ti on ngo sali ngo lekanga na moni que azal leki mama ba YouTube on la conception nga na mona ki la bata poto mutu ba panda kabatu na isa atika ngai cake azal leki tu kompenga pe na bunge na bayana nga mo peza nga tanto na biso Mathieu Kiti ngana mama ni na biso pona ngai grâce na zwa ngana na lobango grâce na zwa ka eloko aleki na nga grâce po mutu muso ko sengo pardon te ke limbisanga boeboete mais façon kaka se comporter comprendre que muto a s'excuser autrement pour azape jeune fille OK pour boudin OK pour betanga kara mais tant que moi na ye cake non déjà grâce à benga yaya so pas benga na kombo akataka cake ti lelo atanda ça na star comme star bogo a respecter grâce ma comme sous na mis na sala raté na yana to boten mamorote pour la qui c'est que nga za yaya yo za leki na on respecter on peut respecter nga grâce à cake ni on betanga kara mais ça tu me dis un peu so là que ça camarade là tu connais quand pour sa Gloria pour vous ça ko péter penza ko chance ye boye to ça déjà to la lité boye la ke kulonga Gloria petit comme son la policier tika boye Gloria azali bando nene ya basula ba yobenga nene atasa nga boye asa camarade nanga Gloria simsa ka téléphone na ye pendant 2 jours nga na sa la téléphone na ye pour son avocat na ye pour son abatu quand les accusations na cacho na mi bali OK pour banga ça fit lo yebi que la camarade de Karine qui ça va Karine mais attends la nyonso on était parce que yebi nga si mon dati que le téléphone appelle son mot de passe na ye ba fille pour ça muto a yebi moi comportement dans moi mouké et ça nga na grâce to solo la wana ala la muka zo so moni Angelique basani émission ba finanga ba côté ça c'est moi nanga à l'occasion de rien na la muka la 5h ba tindelinga ngo na luki et c'est Angelique Zalara na yebité ba yo pesa nga adresse ya muto basala ki na ye nga na réclame comme na YouTube te tonga na koyaka ko finga ate ba pesa nga adresse 6h na mi sopela kumai to so na sopela mai na kosi na brosser kaka na ti pantalon na t-shirt na catch na kiti ti ba mutu basaka na émission ti ba bango na toke voilà nga bato ba reconnaître facilement
on dirait ayebaki abatami na vantika wana na bilelo na okende te akoya awa to régler yango en face parce que nga okofinga nga na téléphone okofinga na YouTube me répondre te me boy en tout cas soki abeti nga seki nga nazala mongo na papa biso te mboka nene oyo nga na miyebi surtout ke naza na raison toswana te tofingana te oyeki yango na YouTube ofinga nga na okolekisa malika mosusu amoni ke na okolekisa te en tout cas so oza mwasi seke fo beta nga nabi nakokende te navanda wana de 6h à 11h du matin nayo benga mwana ngo na telefone yebisi nga bi nene ya oh oui nga bi naza pa na bino yeka ko expliquer nga émission o salaki na telefone makambo nyonso ofingaki wana yaka ko expliquer nga ngo en face na vandi wana ume na mwana mwe ba 10h ko benga ozaka wana nga bi nazaka wana kitu na vandi ya moni voiture na ba agent ya Kalamu ebele ba côtier panique na isi ba kuzi na ba tuzana ba nga bi te tokota tokoti na kei Kalamu comme la Kalamu déjà Angélica a planifié qui déjà terrain rappelle yebi te na isi ba nga bi te transport ba finga ki nga boye na parquet est normal ata ba finga ki yo mais ce qui est pas comme la violation à domicile namoni avocat moi aye wana na yebi na nga kutu te repo na expliquer que bon ba finga nga na ko bundisa ete na yaki ayebisa nga pourquoi afinga ki nga to ça na problème te et moko inspecteur wana comme ba 16h 17h ayebisa nga vanda wana zera na zoya donc on est déjà balia qui complot des alaka nazaki souboule parce que depuis moi écoute ma copine na ba yebisa ah mais benga yo pe benga ngali ah mangamba YouTube nga linga nango ko tsama ba famille te to ba relation na ote po za makomo ezaka trop bête et bon nga mutu aya au secours na likomo bo o ezata likomo mbongo likomo ya valeur mangamba YouTube c'est trop bête au 17h 18h 19h 20h 21h oh et comme ba 20h na yo surtout ah nabi esa lote na benga papa biso na benga sœur na ngai na bengi pimbato benga papa biso kuta sika bi yo bakangi yo depuis 11h ko benga ba na 20h mon tazela na dossier téléphone les heures karama papa biso azwaye na ba 23h akosi oh vie ngai tant na mona ki kombo na tuna ki soki aza na famille baloba awanga na kilo binango aya 5h du matin bako msam na kasho na 5h aya na petele na tomboka yo sala après na moni ye Angélica aya ko ya wana te musika na banzo tomboka akeni esilo tombola na kate na likambo njoka ne ye muta complota ka likambo wana ok toswana te towele loko te mpona kangaki esongi na makambo ya grâce na lobele en plus ko loba te ke boye yaka koloba ke te oliwe te ke makambo osa eza suspect comment boye ya bongo eleka akei pa Karine tanga Karine to sololi na makambo équipe nationale jo amoninga na bandi ko poster nde Karine also na ba équipe nationale abengi Karine pona koyebisa o Karine bato bakendaki soki bazongi o monte ke babosani eloko moko Karine répondre ba robosa na nini ngana za na poto j'ai là en Afrique du Sud Pamela za ngana na Belgique j'ai là en Afrique du Sud Pamela za na Paris Afia za na even otanga za kuna so Orléans na Orléans tokotambo wadala la soki wapi yango tokotambola te tozakotambola kisaki kosala ba nini ezaka ke makambo koswalela ki ezalaki kaka bato moto bazoya koyebisa biso toza famille totie na se kosilikala ye na Karine ezalaka wana selon oyo Karine ayebisi nga nayebi te so bazala makambo na bango mosusu oyo Karine ayebisa nga yango wana Angélica okepa afi Laurent ayebisi afi Laurent nene azomona Karine sœur na ye azomona Karine ndeko na ye eza na ba audio
mais tangu biso to complotaka poto kangisa ye na Kinshasa tanga ka ko bundisa mwana wana mais Karine mutapesa nga adresse ata to ka ko kuta ye kuna pa mwana wana te to lingaki kaka to kangisa ye po Karine mutapesa ka biso adresse na ye adresse na bango ko to vandaka donc muto azomona ndeko na ye o mona camarade na ye ayebaka alingaka ye te po ye mutapesa nga adresse na ye po na kangisa ye esi afilora etalinga ite esi afilora etalinga ite afi soki Karine asalaki yango ye nde aza zoba parce que ngai ata Karine aza na problème na koluka toujours na protéger ou na boma moto ata tozolobana te soki ye apermetaki na Angelica apesa Angelica adresse ye nde mutu Karine mutu akobima zoba me ngai nazalaka na confiance ya mwasi wana te esili ntango makambo ya basara ebandi omona ngati na sa live na makambo baniki na bafali nga alobaka kaka ke baza na bana na kati batya mai na vino bata intere ya bana ntango bakangi Sara mpo Sara débordaki bozela pardon connexion yango ebujaki yango nazalaki kozongisa ngo ntango makambo ya basara ebandi bakangi Sara oui nasalaki émission moketi nayoki o asala émission alobi nga naza agent aner ke nene aza agent aner boyeboye nasekaki elongo naza agent aner osala émission bobi ke nakende otya poison namoni lo poison ti balobi ke yo moto okende otya oyo moto omema badra donc yo Angelica oyebi ke Sara ayebisaki oke amonaki nde grâce mais yo mpo Sara te moto asalaki émission yo ntango ye olingo oyatisa bato keloko ezalaki nga na fivete osala komata emonga fulati otone butoke omatida cité verte olobi nene ya olongwe wana pa Sara olobi ke nene ya awa ntango oye na tv olobi ke bamonaki nga nene ya yango nalobaki nga na kokende kotiela Sara poison na relation nini donc nga nake kosimba makila mutu ata kutu mpona mwana na nga na bota na kosimbele makila mutu te bongo mpona nani mpe mpona nini na Angelica na Sara boyebi ke sino nasa babese boyebi ke nayebi osala yango na bandela yango mais j'ai pas ce temps lelo yo moto oyebisaki Sara Noël atikeli yo message likambo kati eboyo bandake nayibi mbongo soki mpe ya $400 soki mpe nayibaki $400 natunaki nga bi nayibi $400 yango ba ya nani apres na milobi nga etalinga te nayiba te etalinga te so nayibi seke na moyibi balobaki fali moto atindi biso mais lelo ezalaki fali te ye moto amemaki badra mpo Sara ebe eza poison ti siko Angelica abi poison ezalaki te bomoi teke makambo na bango nyonso balobaki na baa bamito baa balokuta mpo na babuse bokobebisa baréputation bata l'occasion de rien nayebi te so omonaka lumière na motu na nga mpo ngana towele eloko te bomoni osaki kamala na 1 mois tangi bozobimisa na basekret na facilité basi mikolo kwa bino bobimisa na bakituma na bao atombaki mobali na ye oyo atombaka mobali na ye naki camarade ya 1 mois omoni nga tokovando Karine aza camarade na nga depuis 2010 ayebi makambo na nga te naki camarade ya 1 mois omoni mpo subasement na bino ezalaki nini koluka konuire bato nga eza poison te etalinga te Angelica olongwe wana Angelica naza mwa mabe te me nga so na fundo ana Kinshasa oza na des identités otambolaka nango mpo ntango yo obebisa réputation nanga mpo ntango oloba to olobi indirectement
Mais Sarah, atindeli Noëlla, ba audio, ndotanga ina komba Noëlla. Noëlla tindi ba preuve nyonso pas Sarah. Po ana kanda na oyebi. Noëlla benga yo. Tango sali émission pour la koloba ke ngai naza agent ANER et que olobi ba konza mboka na biso loba na ki portugais. Noëlla yebisi yo Angelica tika makambo to sala. Pour na makambo na bino toujours linga okotsa nene ya. Makambo lobi wana ceux qui va porter yo plainte aux akana des identités naza na ba identité no nyonso na billet na yo na comme na carte électeur au salela. Ah biso na mboka na biso ah eza permettre mutaka na des nationalités otambola kanango ngala za lango. Mais lelo Sarah za lango to zongo lo na tongo. Po bino to bolinga bosa makambo kan tsaka lokola ke bino bokoki ko sala bat makambo ba ko sa bino te. Tika makambo wana parce que soki ba landelo e ko coûter cher. Wana ba no botimi balé awa vanda sa makambo oteka ka biloko na yo c'est respecté. Yo balu sango pa Sarah ke Noëlla mutoti ndanga yebisanga nga na finga Sarah. Na leka dans l'émission na finga Sarah. Po bino boko tanga kombo na tenga no tanga kombo na bino. Na ba bêtise na bino de bo sala wana. Boko sa ngoka bien te posala ngo bien bino mi balé. Faut pas luka bo baby c'est ba réputation ba tous mais chance que nga bo ne lo ko baby sa te. Nga ibo ebi vina ngate. Ngalo bino o ba mi bana bo ko wela o kende ko na hotel bo tango bi mako kende ko sala bo nyebe kuna o trompa ka ba na ki camarade un mois. Boko excusez nga. Mais moi ba tout na ki camarade un mois da bo e bani ba secret bon. Pourquoi? Donc Angelica nebi age noté biso nyonso na YouTube toza age moko biso toza rabala métier Sarah to le moins to cause ba génération moko parce que toi na ba camarade à deux mais nebi pe age noté pour qui camarade pe qui va acheter ceux qui besoin besoin pour salir bateau to makamna bino nde boyiba ne bambongo kuna 400 dollars on na yiba mais Sarah lobi yo mute escroquer sur pe 320 euros 320 euros so bo balusi yango na dollar et ça 400 euros te et ça 400 dollars te donc Angelica ce qu'on a na bambongo ya yo ce qu'on a na lopango ya yo wa ko sa concurrence na mutu te mutu na vie na ye ayebi malembe nzela ko ngabanga ayebi possibilité na ye na makoki na ye ce qui ba mapasa bazwaka jour moko te nga okobangisa nga te ke obeta tolo ba tolo do beta kana moi je m'en fous moi direction o eza ikoti boye belle hein ça m'a mata belle pour parquer vous ah pas bon ça ngam ko na ko parquer ça te o parquer vous ba camarade na kota non mais tungi ça maté c'est juste quand pour noyer c'est plus en bango OK bon moni au sali même pas qui camarade un mois bon moni bo panzani poani bo bozami tema ma baby no mi bani oh big na bino ezaki ko luka ko nuire bato oh bino na bango bo sona atelemi bato hein so on the haute bato yo na yebo wele loko te mais pour na ba YouTube vous êtes prête c'est la maman c'est là qui t'a c'est là colo on tout dans la voiture dans la moko c'est là mata pardon ngomba monga fula
excusez-moi. Nga banga mingi. Koluka ko nuire bato, to ko salir ba kombo bato. Boye ba kike bomona ki ngate na prison. Avenue le bonsoir. Mais talande bola disango. Ah wala ki nene aketo keto. Ba information nene aketo keto. Boye bisanga. Elongwe fali. Nzoka ndo je liko kende ko loba. Ke noela. Mama ya venu boye ngoti. Ay ko ba boye. Il faut que o baluka bo. Tu nous as venir. O baluka ka venir. Biso ba biso ko ba. On to ko te point. Mo ma belete ko za poto poto. Na le bine ba venir fa bela boye. Oh, t'es tombé à ta venue. Avenue yango eza auto lekwe na me basali terrasse liboso terrasse ezala te na ya boye kala ya boye eza kala donc so bomoni ke bosala makambo na bino bosala yango ensemble boza na intérêt te ya koluka kokoyetya bato mosusu po bopesa makambo na bino crédibilité. Angelica moto tomboli noela oyebi ke noela motu nepetaka malgré mais lelo kanga homme no bomelo moto po azalaki prêtre oke koporte plainte sa makambo ebele oyebisa Sara o Sara bimisi po bino boza bato ba YouTube bozaka bongo soki boswani oyo nyonso alobaki A ebimi A oyo alobaki B elobimi B. Noela azalaki prêtre oke koporte plainte lobi mais yo mo oyebi ke so aporte plainte ala ba tous les deux identité nao atinde longo pe camarade no Sara. Donc, ils ont une manière de belé à coincer. Tout ce qu'ils ont dans vidéo, ils ont un bec contre un bon cannabis. Pour ni bolini na bino kimiate. Pour la nini, so dans le bic na éviter que la femme battante na cause. Nga nzakate ke pour le bana mutute. Donc faut na ignorer ni son non. Oza makamno salaka. Mais oza on dirait oza poser ténébité. So on mona nini, so banga nini. Na vie mutu azaka mutu fo azaka mutu soki bosala makambo na bino soki nayibaki $400 soki nasalaki nini omoi ateke ezongeli bino esali même pas 2 semaines pour vous montrer que Dieu est juste. Soki mutu asali yo mabe te na mokili so olingi osali mabe nzambe akosopa yo yango wana nzambe asopi bino mibale asopi kaka moko te bino mi ridicule to bobimi ke oyo alobi poison te bakondimela nani bobimi très ridicule. Bozo tambola boyebi ke oza confiance à ote oza confiance à ote mais pour ko luka ko détruire neti ngai dans tout ça na makambo ba YouTube oyo bomona kinga bomona nga na yo finga mutu bomona nga na yo ba mutu omote ke tisiko malgré beaucoup senga makambo mais naza toujours nazo garder toujours bonne éducation et c'est bino nga nazo na tata penza nga nazo na papa oza na bon moyi oza na bane belé ke nga na ko bando fingisa kombo nete baluka mokota pena ouais nana ba ya mikolo nana bana nga bana basi nana bana mibali o bana basi bana nana bakoko nako bimba mema zoba te nana mwana nako bimba mema zoba te mais so bino bomoni ke fo bosa na bino makambo mona ke famille ezate ngako ba biso no bolo balanga te nga moka no moka kaka te naza ba limite na ba dégâts pe na sala na famille nanga mais nebi ke oyo e suka quand même na ko déborder à te image papa biso nyo kwama pona kotanga pona kosala musala na ye nga dans un mois na o te liko na nga kombo ne fingama mais siko bien nango o mo atande bolo ba makambo nanga bino mo ba ke bokosaka donc de bolo ba kuna esala nga ko tata tuite pour conscience amino moyeba ki ba mito ceux qui vous ont le bilan entendre ceux qui ont dit qu'ils ont un problème na Karine qui ne ko régler na Karine ceux qui ont un problème na Karine ozo ko Karine te ko lati sango ba tuté ah wa na porte ko to ba na ba vandi on a parqué bien taba donc en fait c'est ça au parc pas bon dire à mapongo poko moteka ba ndambu le pomo zo ya kaka après 5 mois ba teki ndambu let's go za te ba teki ndambu on de l'équipe pas bon dire pas t'appeler ah faut appeler voilà donc faut le ici au parc
Bon. En tout cas, pourquoi est-ce que vous partez le boulot là? Faut te quitter le boulot pour nous terrasser. Garé, non, c'est une noya tombo ki kuna loba pa sarato la kuna soki sarato la ko bimisa tali bango wana makambo na ngati sindi bona ba preuve nyonso na ba preuve makambo so ye na Angelica po je ko bebisa noela ba ta sala ka so bebisa YouTube te mais ti oluki ka ko bebisa réputation moto ozana problème te et ça passe kaka pona ba view ba ta poto ba betelo maboko. Mais après lobby, fais ça moulay. Ce qui reçoit ma comme na beaucoup bunda beaucoup bouma na bosango bino na bino beaucoup de sabatunio sauté parce que batunio se basant na te pour la bêtise. Moment de bobimi ridicule. Bobimi très ridicule. Bobimi très ridicule. Car c'est Sarah qui est mission lobby Angelica et bisa qui est que mon temps qui tindanga ce qui peut pour la les poisons ce qui peut pour la aner ce qui peut donc on peut comprendre on tes années la madine donc on tourne au Sarah kata qui m'a dit asi c'est comboté ngas connaît si bien pour le nom la tombe qui Angelica nous a article le message au yebi nous la mutu de pitaka donc Angelica si vous avez prendre Sarah va prendre bête na bino quand même le kuta yo pouvez bien que Sarah dans la poison mais on dit quand même na mis ça bateau poison alors que yeba qui dans tout ça faut se respecter vous en a banati obeta tout le cause 6 enfants yango makambo la sabano le kuta mensonge ngana ebika tandumba o pa ma bana boulevard mo ngate mwana sa kindumba on ngate mwana ayoka na batrasa mabe. Mais bien on dirait pour la buzz YouTube et les cas preuve année comment là preuve année ils sont des alatés ils sont des alatés après 10 ans total dans la mission après 10 ans bien mon kanisa ngo ils facile mutu mususu olobine likambu pour na yobi ke o tumusobo ya makamba YouTube ya limbi c'est ça YouTube mais ba tumususu te mutu mususu ko lo balelo te peut-être après 5 ans muko yo mona ko bosana peut-être muko yende kadla na ezala. On réfléchit ça. Bien besoin de parents. Bon réfléchir ça. Bon ça m'a comme pour nous ko plaire bat ni bon on a 1K so il peut 1K 10K 5000K et les cas et le monte bon ça na carina ça ba buse nyonso o bon ça on dit copier coller on sait que nga boning sangate parce que bon ça makambo nga mona komango on a dit que des abou donc ba répliquer boy tato zong sabo mo mutande to nga to seli kambo boy na ndo réfléchir encore zong sabo na réfléchir même to encore zong sabo to boy tant zong sabo biso photo kenye na boy mais no kribi no passe personne mo ça qui kamada un mois bo panzani pour ba mitema mabe pour bo côté ba comme ba innocence na kati bo panzani po bit na meza ki mabe bo sali emote tande bo bibisa ni ba secret o biso ba to vanda la bango ngano et là peut être tout discutera ngana tant na rien ça peut que bango y pas lobby anga pla zone si be po ya za na position nga y pas na position nga même karina ngo ya mutali boma to swana kamabe na afi Laura ça peut que nga opinion nga za boye pas le but point to bimisa ngote po bidon de boye bi succès YouTube po bidon de boye bi ça ba secret bon boza franchement il fallait qu'il leur sache que bino ba match bino ba intelligence ba mayele eza soni et ça passe personne matik na ngabino na matanga na monga fula na matanga copine na ko feli maman donc le quoi ka le londe mutu na 8 ans de na bina ya lelo parce que la semaine ezalaka moins compliqué. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse.
Je vous aime beaucoup.